Bonjour la Chine. Bon, mère Fashion eza première fois na ye. Nazo informer bino ke na okende kozwa vaccin. Donc il faut respecter nature. Donc la santé, c'est plus avant tout. Donc ba mama, nazo encourager bino. Ba mama ya la Chine na ba papa ya la Chine. En tout cas, ba baza na bobangi. Bolongola bobangi. Awa nazokende kosala première fois na nga vaccin, première dose lelo, et nazo encourager mutu nyonso oyo asali nanu vaccin te. Voilà, bozala na courage, bozala na kondima. Ozozwa vaccin, otie na nkombo na makila na Yesu. Vraiment nazo encourager bino. Awa nazokende otia vaccin première dose, nga na mobali na nga. Vraiment eza très important. Bozomona bato wana bazokende, bazozonga, donc bazokende kose vacciner. Donc voilà, voilà, voilà. Il y a en tout cas bato ebele, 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 ebele bazokende kose vacciner. Bon, nga bana na nga bapekisi nga nake kosala vaccin, mais naza obligé nasala vaccin parce que soki naye na voyager, soki naza na vaccin te, na voyager te. Donc nga aza motu moko na bougeaka, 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 bougeaka. Ekozala na ntongo, ekozala na pokwa, naza place kuna, place lelo, par-ci par-là. Neti na ntongo bomona ye nga boye, nakendaki plus loin, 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 loin. Donc il faut na se vacciner et puis ezala avantage kokende Belgique, kokende Espagne, kokende Londres, kokende Suède, kokende Allemagne et puis kovoyager kokende na Amérique. Donc voilà, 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 centre de vaccination. Omoni, natieli bino yango wana, entrée yango wana. Bon, ciao, ciao, à plus, hein. Na opesa bino ba compte rendu mpona encourager bino. Voilà, nasali vaccin. Voilà la Chine, nazwi première dose. Mais ngai, comme nasi nazwaka Covid, naza na droit ka ya dose moko. Mais bato oyo bazwa Covid te baotia dose mibale. Donc voilà, esali mpasi te. Awa naza na salle d'observation, donc faut kozela un peu plus de minutes mpo batala si oza na ba vertige, des trucs comme ça. Au-delà, balibérer yo, balibérer ngai na mobali. Après, mobali na nga mpe azwi première dose aussi parce que ye pa nga na contaminaki ye. Donc voilà. Et jeune fille na biso azwaki Covid te mpo tozalaki kaka na ndako. Ye azwaki Covid te, mais ye akozwa deux doses. Mais pour l'instant toye na ye te, tosali kaka nga na papa. Donc voilà la Chine, c'est ça, hein. Il faut, au fait, même so ozwi, eza te mpona ozwa Covid te, eza mpona même soki ozwi Covid, okokende na baosalela oyo, bakointuber yo te, okokufa te, okoenregistrer na maladi wana, na virus wana. Donc voilà, eza te parce que vaccin eza mpona okozwa su Covid te, ça n'a rien à voir. Bazo expliquer bien et voilà, voilà, voilà. Et à tout à l'heure la Chine. La Chine, nasisi kozwa vaccin. Donc moto oyo ozala na kobanga, bobengi nga na bakopesa bino explication. Nazwi vaccin awa. Awa nakomi ozonga ndako, nazwi vaccin. Ndenge na expliquer bino ke nga comme nabelai déjà Covid, naza na droit ya kosala deux doses te. Naza na droit ya kosala kaka dose moko, c'est fini. Mpo na nga dose moko kaka na papa et jeune fille na nga akozwa deux doses. Mais lelo tosali ka vaccin nga na papa, jeune fille akosala après na bana misusu. En tout cas, nazo encourager bino, hein, nazo encourager bino bao baza na boma, bao baza na somo, bao bazobanga. Eza mpona kose protéger na bamaladi mosusu, mpo maladi mosusu esangani na Covid, ezoboma directement. Ekutani na baanticorps na yo eza faible, ezwi. Mais soki oza na vaccin wana, ekoprotéger baanticorps na yo. Eya te mpo eprotéger Covid, ekoprotéger na bamaladi oyo eya kokota même temps oza na Covid. Yango wana eza très important. Voilà, napesi bino explication. Ngai nazwi déjà vaccin lelo, le 12 juin. Voilà, donc voilà la chaîne de Karine Mokonzi la baronne. Mais Fashion de Nantes officiel azwi premier vaccin na ye et puis dernier vaccin na ye, ndenge napesi bino na explication na ngai. Voilà, je rentre chez moi et tokutana na émission tout à l'heure. Ciao ciao, on se met Fashion de Nantes officiel. Bye.